Katinama boko na yo na ye komi bomba simbolalo boko na yo na bomo inanga olo Yesu Yesu yokolo nanga nakobanga lisusu te mikakatano Nzambe ayebi nga nyonso akosunga. Oui, topesi Nzambe merci. To remercier poète azali bolingo. To témoigner amour pe grandeur ya Nzambe. Oyo azali kobatela koleka bana na bato. Merci Nzambe oyo sécurité na ye kokani na sécurité ya bato te. Éternel Dieu des armées na komisi yo poète. Yondo zali ebomba melo malamu. Kumama na yo Nzambe, sanjolama na yo mokonzi, poete ngonga ekoki, ya bonzambe na yo kotalisama na monde entier. Père Céleste, oya kotia tembe na domination na yo azalite. Bato mokili baloba ete, baza en sécurité, mais yo lobi ete tango mokili koloba ete paix et sécurité. Ezali rassuré nde tango oyo trouble ekokote la bango. Pona koloba ete mon côté akoki kolongola yo na matière ya sécurité, na matière ya protection ya koloba ete nazali komi bate langa moko. Ata mutu azana ba garde du corps. Ata mutu asombi manduki ya ndenge na ndenge. Rempart ya solo ezali yo Yesu Kristo. Kumama na yo papa na lola pona nyonso. Nazali ko pambola moment oyo Zambé pona ko permettre les sous oh mon Dieu mon roi to actualiser kombo na yo Seigneur ezali yo Yesu Kristo zwa lokumu pona nyonso na bondeli na kombo na Yesu Kristo oyo azali kolope mobikisi na biso. Oui bien-aimé dans le Seigneur tozali kolobela la grandeur et la souveraineté de Dieu. Nzambe oyo akeli biso Nzambe oyo akeli biloko nyonso tozali komona bien-aimé. Ce n'est pas un Dieu petit, c'est un Dieu grand. Onga na lobaka le Dieu majuscule. Pona koloba ete bien-aimé dans le Seigneur. Ye oyo akeli biso. Ye oyo akeli oyo nyonso tozali komona. Ezana eloko moko te e bomba mana miso na yo. Parce que yenda azali créateur. Pona koloba ete tomonaka mutu wa mokili après avoir kokela eloko na ye, même chemise, même mutuka, même fer à repasser, même machine moko songolo pakala bako koma elembo na bango pona kolinga kolakisa ete esika oyo ekelami nde esika oyo bakomi kombo wana. Nzambe ya lola mokonzi ya bakonzi yonde okeli biloko nyonso na grandeur nango. Nanyo akoloba ete eloko oyo ebombami na miso na yo azalite. Donc grandeur na yo Nzambe, souveraineté na yo ezali komimonisa na nyonso. C'est pour cela tango tozoloba ete eloko ezali monstrueux, c'est-à-dire ezali grand. Tozolobela ete oyo aza monstre, c'est-à-dire eloko eza munene. Oyo azali munene ya baminene ezali yo. C'est pour cela, bien-aimé dans le Seigneur, nakolinga ozwa confiance totale epai ya Nzambe wana oyo aza souverain, epai ya Nzambe wana azali grand.
Bible ezoloba ete oyo nyonso nzambe alingaka kosala asalaka yango na likolo na mabele meme na se na mabele eloko moko te ekoki koempêche bokonzi na ye. Bien aimé, par rapport ya nyonso nazolinga kobenda esprit na yo o comprendre ete grandeur pe souveraineté ya Nzambe nde ekobomba yo. La grandeur de Dieu c'est une protection pour na ba oyo nyonso bakimelaka epai na ye. Soki otali meme na oyo etali miséricorde na ye, na oyo etali compassion na ye, balobi ete miséricorde na ye ezali moulayi to munene de l'Orient à l'Occident. Tala grandeur wana, tala souveraineté wana ya Nzambe oyo balobi ete pardon na ye kaka ndenge tozomona likolo ekabwani na mabele. Distance wana nani akoki kokalkule distance wana? Soko kokalkule yango te, yeba ete en dehors na distance wana ye azali kaka grand. Et soki okokokape koluka kokalkule yango tala moulayi pe munene wana okoya komona ete c'est un Dieu que nous allons respecter, c'est un Dieu que nous allons adorer, c'est un Dieu que nous allons exalter, c'est un Dieu que nous allons témoigner partout dans le monde. Bien aimé, Moutoua Kosayote, ba grand, oui bazali, na sena moi oyo komona mutu, bazolo baza grand, mais komona grandeur ya mutu wana, ekoki kozala limité na maladie. Grandeur ya mutu wana, ekoki kozala limité na vieillesse. Bien aimé, na ebisaka batu, na lobi, eza na babiloko mususu mutu amata akita ko échapper yango te. Parmi biloko wana, ba misusu ba monaka liwa. Oui, parce que Bible zoloba ete mutu moko te azana makoki ya kobatela souffle na ye. Mais ezaka ka souffle te. Ezana eloko mususu batu basalaka te allusion na yango. Ezali na oyo tozali kobenga la vieillesse, c'est-à-dire âge. Oyo kaka mutu mususu alobi ke ah papa oyo azalaki makasi, mais le poids de son âge le domine. C'est-à-dire quoi? Dans le Dieu est grand, Nzamba domina même âge. Vieillesse et koki jamais ko peser sur Nzambe wana. Vieillesse et koki jamais ko dominer likolo ya Nzambe wana. Batu ebele akoki kozala na mbongo se protéger na ba aliment, c'est-à-dire nutrition na eza contrôlé, kolia na eza contrôlé. Mokomona le poids d'âge eye ko détruire ye. Ozomona mutu azokoka kotambola te, makolo ezali kolenga. Nzambe azwa lokumu. Nzambo ayebisa Jacob alobi ete je suis le Dieu de ta jeunesse et le Dieu de ta vieillesse. C'est-à-dire même na vieillesse na kozala Nzambe na yo pour nous protéger contre vieillesse. Oh, alléluia. C'est pour cela que Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur. Bible ezali koloba ete bako vivre éternellement. Alléluia. Pour dire que la mort n'aura pas le pouvoir sur ces gens-là. En dehors de la mort, le poids d'âge ne dominera jamais sur ces gens-là. Bien-aimé dans le Seigneur, tika Nzambe alola, azala Nzambo akobate la ona bana na yo, azala Nzambo akozala de génération à génération, peu importe âge kozala nango, tika ete Nzamba protéger yo. Bien-aimé, est-ce que oyebi ke zana batu misusu poids d'âge et yeba quand même que kokangaye perte ya mémoire.
Tala tozolo banzamba zali de génération à génération. Mais nzamba belaka jamais perte ya mémoire. Jamais nzamba bungisa makambo na mutu na ye. Mais bana na bato, okomona mutu akomi na 72 ans. Akomi kobosa na makambo. Âge. Oh, Jésus. Oza malamu tikala seko na seko. Yo yo bosa na makambo te. Yo oyo poids d'âge. Et koki jamais ko dominer yo. C'est pour cela na kosenga o bien aimé. Pour vivre makambu oyo. Et sengeli yo ndimela Yesu Christ comme Seigneur et Sauveur. Na ebisaka bato ebele. Kozala te tango za na problème do komi ko luka Yesu. Yesu azali rempart ya libela. C'est-à-dire ekimelo ya libela. Yesu azali protecteur ya libela. Azali lopango ya sécurité. Soko kimele pa inaye et Seigneur lo deméré. C'est pour cela dans Jean chapitre 15. Bible zoloba ete deméré en lui. C'est-à-dire soki bo deméré naye nde boko bimisa bambuma. Bien-aimé, grandeur ya Nzambe ezali ko se manifester même na makambo salaka. Ezana batu miso romo na za grand. Mais makambo aza limité na ngoneti justice. Soke ye na vie na ye romo na za limité comme ko luka avocat. Mais yo za grand, il faut za la passe partout. Ozala yomoko à la fois riche, oyazo protéger richesse na ye, ozala à la fois avocat, oyo azali ko samba pona ba makambo na ye, ozala à la fois juge, oyazo juger pona makambo na ye. Mais soko tangi na Bible, Nzambe na biso, muto limita kaya zate, c'est ça la grandeur de Dieu. Il n'est pas limité par quoi que ce soit. C'est pour cela tika Nzambe wana grandeur, pe souveraineté na ye. Et ou me na katia bomo ina yo. Et ou me na katia famille na bino. So tali awa. Bible zolobani na Psaume chapitre nango 135. Je m'excuse. Psaume chapitre nango 135 verset nango 6. Que nous dit la Bible? Tout ce que l'Éternel fait, il le fait dans les cieux et sur la terre, dans les mers et dans tous les abîmes. Alléluia. Oyo nyonso Nzamba lingaka asala amona a vivre balobi oyo nyonso Nzamba lingaka asalaka yango balobi na likolo. C'est-à-dire Nzambe soko lobi asala loi na ye likolo eza na esprit moko te ekoya ko limiter ke awe eza mabele na biso nde tomonaka ba jeune mususu soko longwa oke na barumbu okomona bazoloba oyo mabele na biso. Okomona soki ata obengeli la police okomona mkorana wangani ote na lobaki boye te oke na lingwala okomona o kota lobi awa nde biso bakolo mabele o mbongwa mabele mabele za ya yote tika maloba wana mukolo mokile za Nzambe apesa ngo bana na ye. Si réellement oza mwana Nzambe ndoko koloba mabelo eza yanga. Alléluia. Tika Nzamba pesa o mabele o konza na kombo ya Yesu Kristo. Nzamba pesa we sika oyo ko konza. O mona mutu mo azane ignorant. Azoba ke o mabele nanga. Ah balobi tala grandeur ya Nzambe. Na Psaume chapitre 135 verset nango 6. Tout ce que l'Éternel fait, il le fait. Na sugina noana. Oyo nyonso Nzamba lingaka asalaka yango. Balobi siko babandi ko lakisa ba territoire. Oyo Nzamba za illimité. Oyo bakweyiselaka ye te. C'est pour cela bien aimé dans le Seigneur. Yo yo za mwana na Nzambe. Tika ete siko zali mutu moko ta kweyisela yo. Na kombo na Yesu Kristu. Oyo nyonso ko linga tanke mwana na Nzambe vivre yango. Salomo azoloba nini ke na pimelaka miso na ngai eloko moko te. Eloko nyonso miso na ngai elingaka na pesaka yango. Soki Salomo bien aimé avivaka na ancien temps plutôt
à combien plus forte raison yo yozo vivre na temps de la grâce. Tika grâce ya Nzambe epesa yo eloko ozali koluka. Soki batia limite pona kobota na yo, batia limite pona kobala na yo, batia limite pona progression na yo, pona commerce na yo. Tika limite wana kaka nengo zoyoka la grandeur de Dieu et sa souveraineté. Tika limite wana kweya, mindelo wana kweya na kombo ya Yesu Kristu. Mutu moko taza na makoki ya kokanga bozwi na yo. Mutu moko taza na makoki ya kolimite vi na yo, kolimite kobota na yo, kolimite ministère na yo. Mutu moko te aza na makoki. Tant que Christ est en toi, la Bible dit, Christ est en nous, l'espérance de la gloire. Et l'iki en kembo. Soki Yesu aza kati na yo, mututa ko limite yo. Parce que Yesu wana, bakanga kaete. Bible zali koloba ete. Nous n'avons pas le pouvoir contre la vérité, mais nous en avons que pour la vérité. Si réellement Christ est en toi, Christ c'est la vérité. Donc, personne n'aura pouvoir sur toi. Alléluia. Si quand Nzamba lola pesa we lokozo luka na kombo ya Yesu Kristo. Na lobi ti quand Nzambe lola pesa we lokozo luka na kombo na Yesu Kristo. Ti ka mokonzi ya bakonzi. Nzambo ba dominaka te. Oya bota bana na ye selon la parole pe ba dominaka te. C'est pour cela la Bible zoloba ke à tous ceux qui auront cru à son nom, il leur a donné le pouvoir de devenir l'enfant de Dieu. Mwana na Nzambe ya solo akoyeba makambo na zoyebisa e tata no aza munene yo pe zala munene na kombo ya Yesu Kristo. Balobi nini? Oyo nyoso Nzambe alingaka salaka. Ya mibale bapesi balobi sur la terre. Tala mabele na neza munene ndenge nini. Soki tozoloba sur la terre, nous voyons les 5 continents. Nzamba koki kokende na Amérique te, ba Américain obomonaka ba vimba wana ya minene, nde babanda koloba oh mabele na biso. Yo okokufa kaka mukolo wana yo soki Christ Benoit soki nani. Oyebisa Nzambe ke oyo mabele na nga. Nzambe bayebisaka ye maloba wana te. La terre, comme nous dit la Bible, la terre et tout ce qui le renferme appartient à Dieu. Alléluia. C'est pour cela, yo yoza na États-Unis tika Nzambe na yo akonza, apesa yo lokozo luka. Yo oza na Océanie tika Nzamba lola pesa yo lokozo luka. Na Europe tika Nzamba lola pesa yo lokozo luka. Na Asie tika Nzamba lola pesa yo lokozo luka. Na Afrique tika Nzambe alola apesa yo zali koluka. Oyo zali koluka simba yango au nom de Jésus-Christ, parce que tu as un Dieu et tu as crié à un Dieu souverain et Dieu grand. Balobi boye baké na deuxième, troisième dimension ya domination. Balobi dans le mer. Nzambe grandeur na ye, domination na ye, même na bibale. Nzamba koki jamais akende babale ne bayebisa eke oh mabele na biso. Yo mabele na yo. Otanga la histoire ya Jonas c'était Nzamba pesa ordre na baleine na lobi melaye kende kotika ye. Bien-aimé ba luka ba transport ba moyen de déplacement. Nzamba zana ba moyen de déplacement oye kamwisa mokili mobimba. Jusqu'à maintenant, ata sataniste moko ta kosala yango. Et soki akosala yango, na koloba ete o imite Nzambe na biso. Balobi ke baleine amela Jonas pe ake kotika ye kaka na Ninive. Alléluia. Sika bao nyoso bazo boya ordre ya Nzambe. Nzamba utiliser moyen de transport. Pe moyen ya déplacement et piko la bango esika bazali et mema bango esika bakolingate yango Nzambe au travers Jésus-Christ azo ebisa Pierre alobike tango zalaki mwana mukie obandaki yo moko komi kendela banzela olingi me kozala na poids d'âge tango kokoma na ngonga moko
oyo bakobanda ko benda yo na esika yo lingite. Elingi kolakisa la grandeur et la souveraineté de Dieu. Ekoki ko benda mutu esika mutu akana kite. Tika Nzambe alola. Akota na famille na bino. Abenda bandoki nyonso. Abenda ba démon nyonso. Abenda ba magicien nyonso. Amema bango esika o bazo banga kokende. C'est pour cela, la Bible me dit, c'est que le méchant craint ce qui lui arrive. Oh, toi kanda, to batumabe babangaka, et comme la kabango. Alléluia. Bien-aimé, a ozo sentir, bazolo ba comment Zambaza libre, comment Zambaza souverain. Na yoka na mboka na Congo, il y a des fois na sekaka. Okomona soki ba problème okeza entre les politiciens. D'ailleurs, nous sommes un pays souverain, un pays qui nous appartient. Malade, oh, nous attendons l'aide de l'Union européenne. Oh, mais bien, vous avez un pays souverain. Comment vous attendre les choses aide? Mais la différence est entre l'homme et Dieu. La différence est entre la parole des politiciens et la parole de Dieu. La différence est entre le riche de ce monde et le riche éternel qui est le Dieu tout-puissant. Bien-aimé dans le Seigneur, Tikanzambo yondimela, mutu moko ta ko telemela ye, azana makokia ko komisa we sika ozozela okoma, même sika ko kokate. Oh bien-aimé, Nzamba za lokumu, nalingaka nzembo yo. Esika ngai nakoma kate, Yawe nga na yebi yo okokoma. Esika ngai na simba kate, Yawe nga na yebi yoko simba. Yemba alléluia, amen, alléluia. Bien-aimé, Nzambe asimba kesika bantu basimba kale, il est souverain, c'est un Dieu grand. Il a le pouvoir sur tout homme. Il a le pouvoir sur la mer. Il a le pouvoir sur le ciel. Awa bazali koloba. Nasuka balobike dans tous les abîmes de place wana. Ozo landangai. Loba dans tous les abîmes. C'est-à-dire abîme ezali li bulu mulai. O ezanga suka mutazo mona suka nangote. Molili oyo mutazo koka komona te. Balobi ce Dieu là a le pouvoir sur tous les abîmes. Alléluia. Tikanzamba kene na libulu mulai oyo bakanga libota na yo. Abimisabino, c'est un Dieu souverain. C'est un Dieu grand. Grandeur yanzambe kokanina abimte. C'est pour cela bazolo ba ete nzamba tiaka loi. Nzambe arenyaka na mabele, arenyaka sur les cieux, sur les mers, arenyaka même sur les abîmes. Bien-aimés dans le Seigneur, je parle de la souveraineté et de la grandeur de Dieu. Nzamba lola asalaka makambu. Mutu moko ta ko empêcher ye. Oh, nzamba ke na Europe. Agene okuta na ba Européen kuna banda lobake. Oh, eza mabele na biso. Nani yo? Mabele na yo. Ozoe bate que il y a quelqu'un qui a créé ce territoire. Son nom, c'est Dieu. La Bible dit tout a été créé par sa parole. Yo kote melanzambe yo nani. Yo koboya nzambe yo nani. Nzamba kende lokola na azikuna ba chinois. Oyo bazalaka omona mutu azotombola makolo soki pe ya lokuta o soki pe ya ndenge nini bona kende kaka na lobaka ya solo ozomona mutu moko azopumbwe immeuble apumbwe akei aza pe na pouvoir ya hotelemela nzambe te. Nzamba kende na Chine bachinois balobake na kichinois oyo eza mabele na biso. Non, c'est un Dieu souverain. C'est pour cela bien aimé yo yozolandanga message na ningi koyebisa yo boye yo yoza na nzambe tia yango na mutu ke nzamba za souverain mutu atelemelaka ya za te oyo nzamba loba po na yo akokokisa yango tata mwasi na bino aza na pouvoir te ya koempêcher pouvoir ya nzambe mutu moko talobake oyo eza mabele na mona meme na service ya délivrance okomona mutu azotelema
Tant bozo ça la prière pour la kolongola ko benga na démon na nzoto amutu ndozo mona démon zoloba bino banani ngatata mwasi na ye ngatata mwasi na ye suka komona na kombo na Yesu Kristu tata mwasi azo pumbwe lokola popcorn nde apumbwe atiki nakei yolo baki ke mabele wana eza ya yo nzoto wana eza ya yo. Non, au nom de Jésus-Christ les démons tremblent. Au nom de Jésus-Christ les démons quittent le corps. Tika message oyo e bengala milimo mabe na kati ya ndaku na bino na kombo ya Yesu Kristu. Tika message oyo e kweisa ba oyo bazalaki kokonza ba domination nyonso na famille na bino. Au nom de Jésus-Christ. Tika message oyo. Oh, bien-aimé dans le Seigneur. E kweisa maladie ezalaki kokonza na vie na yo. Comme si que yo oza mabele na bango, comme si que yo oza territoire na bango. Tika Yesu Kristu mokolo territoire ya ba territoire a dominer na kati ya bomo na yo, a dominer na kati ya famille na bino, a dominer na kati ya bana na yo. Pouvoir ya sorcellerie o ezo dominer na kati ya famille na bino. Tika ete au nom de Jésus-Christ nguya wana ekweya. La Bible dit que je n'ai pas honte de l'évangile, car c'est une puissance de Dieu à quiconque croit en Jésus-Christ. C'est pour cela qu'il y a puissance, il y a évangile, qui est la parole de Dieu, qui est la parole de Jésus, qui est la puissance de Jésus. Et quoi il s'annonce à ma bé, oui, banayiko sala lolendo na kombo à Jésus-Christ. Nous sommes un pays souverain, un pays souverain. Ba malade ye oye koko ya corona ndozo mona bazoloba aide ya ba chinois bino boloba boza souverain nzambe ba eda kaete. C'est ça la différence. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, ozana nzambo ya sengaka aide te. Tika nzambe amemela yo makambo yo zoluka akosenga aide pa ya mutu te. Ozana nzambo yo asengaka secours pa ya mutu te. Bible zoloba ke tout ce que Dieu veut, il le fait. Tika nzambe oya linga makambo moko songo pa na vie na yo akokisa yango na kombo na Yesu Kristo. Nous avons parlé de la souveraineté et de la grandeur de Dieu. Tika bana ya nzambe nyonso ba vivre loboko nzambe na ba vie na bango. Yo yoza na problème ya mbongo ya garantie. Zamba pesa yo mbongo ya garantie. Yo yoza na problème ya maladie, problème na parquet. Nzambe aza l'avocat na yo na kombo na Yesu Kristo. Na pamboli nzambo akelaki likolo na CP apesa biso mboka kitoko Congo. Tika nzambe wana apambola la pamboli ma institution ya mboka na nga Congo. Nzambe apambola bino na kombo na Yesu Kristo. Ezali yanga ya bino mosali ya nzambe apôtre Eli Kalamba. Nzamba lola pambola bino balandi na biso ya Accept TV officiel. Tozalaki un peu na mwa repos, tozalaki na musala tobandaki kosala na église yango mikolo bomonaki ba vidéo na biso te, mais tozongi lisusu en ligne. Bo s'abonner ebele, bo s'abonner na Accept TV officiel. Bokomona chaîne na biso ya enseignement pe ya doctrine ya Christ. Nzamba lola apambola bino na pamboli libota nyonso pe église corps du Christ mobimba. Nzambe apambola bino. Numéro na ngai na lobaka yango toujours ba oyo ba kolinga ko contacter nga pona ba message na WhatsApp. Numéro ezali plus 243 97 545 98 31 plus 243 97 545 98 31. Nzambe alola